omotukakinwanina bana ya sela centre evangelique la liberté sarach mpana pendisoar tous les ami dekoso mutuka ki nwanina idéologie na bino ya ngoyo boyoka mokonzi ya likolo epesamela moto nyonso te

voilà, bon après-midi, bon après-midi à tous les auditeurs de la radio-télépuissance, surtout, Bandego Balingara mingi, lembongi. Bonne année, bonne année à tout le mbongien, hein. bonne année à tout le monde qui nous suit ici au Congo-Kinshasa, là-bas de l'autre côté, Congo-Brazzaville, vous êtes, je ne sais pas, dans les environs, vous nous suivez depuis Quilou, vous nous suivez depuis Quango, vous nous suivez où, fidèle auditeur Nous vous souhaitons comme ça, bonne année, nous meilleure le meilleur, des prospérités, des, longevi des longevités. En tout cas, que les bondiers nous assistent, qu'ils marchent avec nous tout au long de cette année 2023. Là, vous avez suivi, hein, c'était juste la rétrospection de l'année 2020 ah,

notre consultant permanent, qui est le pasteur Ougin Ditis Kans Mon Tukakinwanina, pour cette année, on est encore avec lui. Dieu nous a fait grâce malgré les vents et marées, malgré Makambue Bélé Bélé. Nous disons Bah Zonga c'est la qui bissouyé, Zonga qui en bonne santé malgré les accidents. Mais tous les la qui du sousou ananaie. Donc, on avait fait presque deux mois au tous les la qui n'a été. Et nous disons Bah yoko ça décembre, Zonga qui avec la bonne santé. Et nous disons qui malamu délele le sousou. En tout cas, il nous a fait plaisir. Yako

et aussi à notre Merci. accompagnateur de tous les jours, oui. le bien-aimé Gélor, Gélor Lokoa, Lokoa et à tous les amis de Konso Muntu, Kaki nuanina. Kaki nuanina.

oyebaka te ndenge nini na kobongisa mososo mpe bayebaka na bango nalingi tomekaye mpe kosala nini oyo motu akoki kosala to solola lelo plustôt nini oyo mutu akoki kosala pourque ane na ye ezala malamu est-ceque il y a de principe oyo mpe salaka kenon moto alandela pourque ane na ye simba to tout dépend de die

tout mes grands-pères au sol, on a beau passer à Roger, euh, on s'engage à y a titre de principe, on est au Sénégal, pour que année, Isla, Simba ou bien, ça dépend que de Dieu. Voilà. Depuis ma bord, merci. Na n'ingi woyambinga. C'est une nouvelle année. Ma toute première émission à la radio. N'inga kawutaki ko Loba. Était l'année Oyeléki moi euh, mais moi je dirais que plus de peur que de mal, mm -hmm. parce que on est là. Okay. les années se succèdent, mais elles ne se ressemblent pas. Okay. c'est vraiment une question très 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 pertinente. Où ils ont nécessité beaucoup de réflexion. Na par mutu po na koyeba ba, komanyola malamu, Ma kamini noutou na kolobela. Mm. Na lingi ba tu ba comprendre que na musique oyo. Ya vie. Chacun azana a zana une partition à jouer. Na katina ma kambo ya vie. E ya les joueurs. Et son jeu. Okay. Sans Dieu, nous ne pouvons rien faire. Mais mm. nalingi mutuniye soe banako comprendre ko. Nakati na intimité na biso Il y a la part de Dieu, il y a aussi la part de l'homme. Et nakati na nyonsa. Nous, nous n'attendons plus rien de Dieu. Parce que Dieu a tout donné. à il son image et à sa ressemblance. à kokani yo il naie. A pessio la potentialité à apesi pessio l'intelligence et surtout à Moutouya à ma koleka à Kamati esprit naie à placer L'esprit créateur. Okay. L'esprit qui appelle à l'existence des choses qui n'existent existe pas. pas. Voilà. Donc Dieu mm. n'a pas tort. On dirait que si à y a longtemps, il y a des pour comprendre qu'il y a des qui ont remplacé valablement. Et Paul a dit que l'apocalypse était si je vis aujourd'hui. Ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ, mais qui, vit Christ qui vit en moi. Mmh. C'est-à-dire Nzambende. Azobi kakati na. Ngayinde Nzambe. Na yango ezali kusenga na mutu. Aiba na ko comprendre ko meske makambu eiba fonctionner. La vie appartient na Nzambé. Yemuta mmh. pesaka vie. Mais mot de il a comprendre et la gestion ya y a vie et ça la gana maboko ya mutu ko bonga comme ko beba ya vie mm. et dépendra na mutu yango bibelo bi peu, mon peuple péri faute de, de connaissance, connaissance. or pete la lobi li kolona ko to bakisa oyezali la connaissance Yangonde, ndé ya connaissance yangonde au sala ou ezali mutu tolo baga vie ezala jamais compliquée vie ezagana ngo simple et la simplicité vie yango et yeba kana kozala basé sur le respect strict ya ou ezali de principes nayango. yango voilà nzamba sali ou ezali ngolu hm

Nakanisi momwana il fo ezala ponaier moman ya réflexion. Okokate ko embrasser toko tia lo kolo na isika oyozométriser malamuté. Tomona ka même oyezali ekikwanganza la la mentre religieuse. Azalaga pressé té netamboli na yi. So a tia lo kolo il fo se rassurer que le kolo wa ne vandi avant alandisa al oyezali lo kolo mususu. Mm. Et ce qui est que je manquer dans le Ce qui n'a jamais payé. Mm. La distraction. Et ce qui est là, c'est que je Mais ce qui un jour, de distraction ici la Il finit quand même par faire la distraction. Mais après combien de temps C'est ça. Ah. Il mm. est trop tard dans la vie. Madame Katiana, c'est Zalaka... Tout le monde est aoyebisa rute na orpa alobi ce trotard aj o nga na kómi ne yango na kokoka lisus te kobota oyo ezali bana ya mibali bákola mpe bakoma mibali na bino ce hmm. impossible esituki mobali mpe aza te eloko oyo bato mingi bakuka koyeba na kocomprendre te bato balelileli balelileli na baveyé ba tu ba ba ba. Ba slogan ya mais ce sont des paroles oyo oh ezas sans sous-bassement nande ni pasteur on te tie makélé ma mm. ti la tie ni ka mutu a yebaka na kolloba oh faut pas ezala ou ezali ba simple slogan mais il faut ezala makambu oyo oh yu ozako ibanako maîtriser malamu po ezako engagé o oh ezali vina yo mobimba

sont comme des eaux profondes et celui qui est intelligent sait y puiser. Ozo mona, bah proverbe ça laga bonheur ya mutu et wuta akaga na kati na mutu. Na mutemana yé nenge bakino valubaka. Mutu fazwa taya kuboule, aboule fina yé, à réfléchir. Proverbe na seize alobi était Moto, oya ya cani ça calicoure licambo. Celui qui réfléchit sur les choses mm. on trouve un gain. Okay. Pour ozwa gain de cause, ya eloko moko boyé, oh ils ont dérangé yo. Il faut etsa la matière et la réflexion. la qui loulenge kani. 2022 lequel inga ngeni nini? Makamoni na bongisa, makamoni ne na longola. Le fils prodigue oui, a liya qui vine na on peut le dire. Toko o mona deja ke noa koma ki sur le pont ya go raté vie. Mm. Pour par ouais, o yeux ba na go revenir na y. Si, Et sili. Et sili nyo surtout. OK. Meto o mona ba te belé lelo le, oyo asiya rater vine na y. Tous ça la gaventure te na likambeta li, li temps. Le temps ne nous appartient pas. Mo ndambo ba pesio fo ba go gérangomalam. poekoma mokolo moko boyengonga obatope barataravie bas basebele bavie mobejo bavie tar <laughs> bavie zabrose barata bavi bandimaka te kevie ezokende so oratango nin. ndenge nini ntango so, ozokoka koyeba na kosalela ngonga te oyoeseprésente liboso libo, so, na yo mm. chaque jour mm. haque heure chaque seconde chaque minute chaque tierseomte oyo epesameliosaompte Okay. bible elobi achaque jour sufi si ntongo voilà. ezotana hmm. il fau na exploite ngongo oyo epesi ngai parcke ngongo ekozela ngai te mpo nazakidiba hmm. mais la question nana esengeli tosepose motu abandi oyo ezali mokolo avec quel projet qetce qu envisage alalaki po alamuka na ntongo akosala nini pourkui falalamuka falala anee yango eti

orgote a mm. noy golanda donc hors jeu pona yango fonexploité année yango fonaba ndango ninginini mais la majorité des gens mm. des chrétiens surtout mm. en l'occurrence, tous là gars distraits to kanza kanzamba ko télé masala Kasinza que nzambe nda ro salaté nzambe yango c'est toi les psalmistes allobi comment vous le dieu vous mourrez comme des hommes

nzambe te mutu alakisaki <laughs> bango bokende place mona kobuaka mes moko eza kote oyo eesaa nango presque rien nakozwangotana ndako yabrahame na kobwakela <laughs> bino no mutu naye moko motu esali na kata nzete oyo nzambe atie na disposition nanga alobaki na nga ke travailye mabele fructifie yango mponabimisa forme ya eloko oyo nga na za koyeba na koluka voila Mais laisse-moi te dire madame Katiana les gens sont distraits. Moto yaza Katia, na Katiana molili ayebakate et sikanin yazo kende et pa yaouti ayebi mais pa yazo kenda Jacob nzambalaki zonga. Na o kwa da yo. Pouvoir o yazo aki. Nengi tatana yapambulaki koka kokaki maintenant po e yabana se manifester. Mais qu'on a n'engambe ils avaient toujours laipoa bomaie. Donc côté 2023, il y a des esprits où ils ont caractérisé cette année. Donc ça, l'année a ses esprits. Mais oui, qui attendent okay. aussi. C'est comme ils hum. le croient. Il y a un gros problème avec le coronavirus, avec le wana, le nombre de malaria, les autres pandémies, donc il y a yango des gens yango mpe wana ezoe mpe na bavi ya batovila yango ezokanga so oyo ezali bavi ya bato ebele tokoti ya anee mm. ekozala ya esengo mpo na bato moko songolo meikoki kozala ya beaucoup plus de malheur mpo na bato mosusu difficulté ezalaka souffrance te meis mm. Me la dificulté ezalaka moye monene oyo eedaka biso mpo tokendelisusu liboso Lorsque Mudasu est temps à Iyekola, quel est le message? Quelle est la leçon? Oye, Vandi na Kati na difficulté, au yongana beki ko endurer durant 2022 Mobimba. Pas un vie ni viezala qui bongo. La leçon c'est quoi? L'expérience est rendaga mutusage. Or l'expérience t'oswa kaya ngo na katy yaba vécu na biso. Na biso oui. I moko et quand comme dit humiliation, mm. mais c'est possible que Moutou ait relevé des filles. Il mm. la humiliation à dans le monde. lorsque Moutou a un travail sur soi-même, un travail sur soi-même. un travail sur L'enfant prodigue qu'il vie à la misère. Nous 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 des il y a une certaine réflexion. À 8 ans, il y a une étude minutieuse. na ndako ya tata na ngai bapaya bakolia bamercenaire bato akosomba bazlia bazomela me nga mwana ya tata na kowela biloko akolia na bangulu mm. yango ememaki oyo ezalaki une eh, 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 certaine révolutio ozomona revolte, oui. revolte monene katikati na ye alobi wi oui, je meleverei ajui une déisioayoki nsoni te ndenge moko yesu azoloba

mais pour que finalement les résultats escomptés est à la négative. Mais, mais maintenant Pasteur Roger, je ne sais pas, Tolobi, Boulassika, comment faire pour n'en réussir puisque au Tchad et -so chaque année ils a un esprit n'ango. Donc en ayant surtout au mutozo fêter na vie na yo tant que nous en vie, sachez-le que ils en esprit ou ils un combat

Mm. maintenant na yo moko yeba ndenge nini na kosalela oyo ezali promese ya nzambe ndenge nini na kosalela oyo ezali etinda ya nzambe batamayele balobi qiveu aler loin doit menager sa monture na kovoyager na sokende matadi par exemple mm. natala pineu natala mafuta natala nyonso tou estcee namemieloko kolia estceque mwa mai ezali etceqe boyboyi voilà un bon voyageur atambolaka bongo il faut ayebana koveilye na oyo ezali nyonso mm. kokanisa te kelobi nakokokende kokɔta kaka boye idea nzeaeakambo be ebebi yo suki na nzela fo mekutobanda na yo te balobaka mm. kotonga sans kosilisa sedétruire mm. tomonaka bandako ebele motu asokotonga asilisi yango temamoke ti esali te ntango mm. ozolinga kobanda kotonga fo ozala sur ke nazotonga so a saleli oyezali l'isolement hm mm. a se retirer na oyezala ki basi bana e eh, servante a dikaliye moko mm. pamba te la foule ezalaka au milieu yalo yenge yesozo tout na motuna nanyi asimbingayi quelqu'un m'a touché pour en sentir force moke bimikati nangayi mais la réponse ya la ki Euh, badisciple balobi esikoy bato baza kilikili awa ndenge nini mpenza tokoyeba nani oy a touche yo fo basimba yo kaka kand ondi fo basimba yo ntango ye moko alobi quelqui matouche cete par rappore ya onction oyo asantaki ebimi combien oyo bazo perdre bénergie na bango ka boye force oyo nzambe apesi ye na vie oyo ekosalela e makambo ebele mingi babebisi yango kaboye babebisi na nini paster oer aseretrouve na yango te akoza loyenge ya bato oyo bato balobelakeno nga soki ezalaki ngai na place ya intel me naza bongoaa mosika adage oy oyokakeno bato baza na bakingo baza na mayaka te bato amaaabaza na mayaka me wapi kingo ya kolatela yango mm. eza swite ya makambo oy bazomona na, na katikati ya motu mm. Parce que tant Isaiah yangaï, eh bien, on a commencé à manifester à travers les opportunités en fait. où ils ont été présentés. Mm. Mais on peut pas de saisir. Bah voilà, parce que hors l'opportunité, bah bah, bah saisir ça. Donc, on la prend. Kuti kangué le soko Zongo ke ba go ouradango. Il faut saisirango. Non seulement mago saisir, il faut qu'on exploite yango mm. en son bon esprit. oyemekombiebaoyo akutana na mobali ya vi oyo mm. akoki koya kobuse te vi même ya famie na bango tomonaki esther mm. ya gineti blage oui. kaa na libala oyo azwaki esunga bayuda mm. bauif ba onsowala ba bakonza ba. ba na mabele oyo eza ya mm. ba ba kaka, ba bango te bakoma bapropriétare na mabele na bango te mpo kaka bazala na ndeko na bango yamwasi azwa libala ya bien

<laughs> kasi babonanleanagoaeti mikolo nyoso te, ba, te. Mm. na ntina oui, so banini te oyebi kozala na elque cose ausi sorngo malamu teeningiaka mutu eay ooée maanbabeni a banoanbabenam oyebi mpenza mutu te a mm. bino penza na bainité te ma oprfére okende kaka mpo ozaa na bayoji moko boye <laughs> oyo fo batu bamona yango vila okoki korefuser invitation te mm. kende kaka po eloko ya kolata ezaliyango monini zambe deois asalaa maambo nii na ndenge nayemwana mpund na beaeaata kobukanaaat kozaamwana mpundaoyobamatelamona niniaceeanayeybayeaaai na emaambo ebel banina baoaa babweyeande anoete poaeanayebaaieaaey bango bazomonango blocage nzoka nde nzambe motu so azobomba ye mpo na makambo ya minene mm. heureusement eh, mwana mpundaseretrouvaki na milie ya bablokeur ya bato oyo bakangi vi na ye baotelemela ye yango moni bana mingi bamonaga neti mama yo mpo olekisi apréferaki noovanda pa kusini na ye mpo azwaka moye ya lese ya le ya kobima mm. ozo comprendre oui. mobali lelo oyo te lobi oyo te lobi una oyo te nzoka mama ti azoganga ayebi eloko nini eza kati na mwana oyo lobi na nzela na ye lipamboli ekoya parceque le sexe ezalaka le plus grand don oyo nzambe apesa na famile to tourne autour ya sexe israel yango bazalaki kovelye makasi na makambo etali la virginitéya kosakana hmm. te ati

au moins, l'apocalypse est comme maman. Parce que Jean a se retiré. Il n'a pas de mots, il était seul. Des fois, il faut bien juger son entourage. Il faut qu'on ait un peu verrouillé la vie. Il faut qu'on ait un peu ouvert la vie. Quand tu as dit combien de personnes sont venues ici, combien de personnes combien? famie eloba bacamarade baloba bato oyo bayaka kofunda baya kofunda oraz ooyeba teke basbasible si ye libala wana foto boma ngo mazala bandeko mosus balobi il faut koloba

kooloba mm. nde likambo mpe aza na reponse akopesa yo vala yango omoni na ntango akala bazalaka bayembango na banzembo ezalaka toli mwasi ya libala kosala kikamarade na mwasi ya ndumba te yo nsi obali barealité oyo yo ozovivre actuellement na libala ye ayebi yango te aza irresponsable alamuki na ntongo azozela bapesa y efufu mwa mbongo muke soki ya azwi susi naye kabelo susi naye elamba me yo mutu osi okomi marier susi na yo munene eza bana na yo o bandu omona oyo ezali lobi ozotala vi ya mobali na yo nini esengeli nasala mpo na mobali nanga yango omonaka bako vanda na balabala bakobeta masolo mei oyo abala koyebisokino ee nga nakei kala te mobali na nga alingiaya na bana koprépare biloko natokisaki na sala sorce déjà mpo mobali na ngazoya meis mutu oyo azakaka boye monzemba ndenge bango moo balobakawa soki nini soki yembeleyembele soki nini aa na place akokende te tunaye eloko nii nakosala ayebi eloko alingi te iya des milier oyo influencaka vi ya batu Il y a des choses, Madame Katiana, années à sika. Oh à tout prix faut se séparer na yango. Donc ceux qui année au bon niveau vendent peut-être dans un quartier, mauvais vendent quelque part pendant cinq 10 ans, les choses ne marchent pas. Il faut qu'assez nécessairement quitter. Il faut qu'on quitte. C'est très important. Si on ceux qui aiment souper, t'es un angau millier t'es yomoko et ma avait passé Roger. yango wana tolobi faut faire intravail sur soi même po motu akoma na niveau ya kosala lintrospection il fou bandadabapar kozala libanda yango omonaka pai oyo bato bazalaka mingi isepas oyo ezali bamakambo moko mpe luche ya makasi tomoni kia nani Eh, bartimeo anasusi monene amona motu mm. oyo amonisaka ayoki na lisolokaza mm. wana adwi réflexe aganga motu wana asoveye mesela fol bato batelemelaki ye soki ache asedémarkaki te na fol nga namata likoló anzite nakende mpe plus a anga kutana na yesu te mpo eza na bakartier mosusu paster roer ovandi euh, okomi ministre to oomimwi ome daffaire moo parrapor ya bandeko mosusu chaqe tong bayakaka epa nayoece mm. wana mpe bakolua ntanoa baoweisakayo nour to ndenge nini o lukela bango misala to aéie niniooala mpobe bato mosus na vi bazalaka basurse ya bénédiction nzambe mm. akela ye bongo okay. neti baabrahama liziba ya lipamboli mm. banatio ekopambwama na nzela na ye moto mm. a bongo baprotejaka ye na ndenge nini bóluka bolamu na ye

ozomona mm. sikoyo nzambe akozwa yo atio na milie wana mm. bato bakoobo bakoloba milie wana eza bien te fotika milie wana kozo mutu mesage yo oza nango fo changeili mm. te ntango nzambe apesaka mutu mission alakisaka ye okay. mpe e e ili wapepai yo okoekxerce oyo ezali mission wana okookende mm. na milie moko boy eza ouvert mii abananti meis baza na bezoin te eloko yo oza nango mm. o comprendre so fo ozala wana me yebakezaka bat mm. so, mm. na bata moko boye soki bino bato oyo yamilion na bocomprendre teke mutu oyo aza lipamboli po na biso boyebaka enjour mutu wana nzambe akodeplace ye okay. akolongola ye physikema na mokili akufi akende kopema mm. akoki mpe kochange ye oyo ezali milio Mais ne à la sensible. Mmh. Est-ce que Naza commet retrouver à la place qu'il faut Voilà. C'est Zé... très, très, très important. 089 89 40 920D. 089 89 49 120 ou ouais, à numéro à Pasteur Roger dit-il nous besoin au Pasteur au benga Pasteur Roger pour nous souhaiter pour nous poser une question par rapport à ma ça. vous avez un problème vous avez besoin de sagesse à Pasteur Roger dans les autres aux autres traversés. en tout cas il est dispo au bain à 089 89 49 sa2nde biso malgre to ngongo ezokende mai sok olingi okomela biso to oleka en direct na miniti ona makambo tozolobela mpona commend année esimba tozoka nde paster roja azotalisa biso notre numéro ces 089 89, 89, plutôt 85 68 130, 089 85 68 130, Là, c'est notre numéro. Vous pouvez aussi nous écrire sur WhatsApp ou soit nous envoyer vos voices. Tokoyo Kango, les temps que Tikalina, moi, 10 minutes pour Tosilisa. En tout cas, notre téléphone est ouvert. Anne Asika. Y a-t-il des principes pour Anne et Simba, Nini singelo sala est-ce qu'il faut tambolara ndengo tambolaki il faut cela non au au vandi pinza au tali qu'est-ce que je fais nini ongana sala na vi nini izani les suma baboti oto nini vanda no mitala nini esto bloqué pour que vina e marchété neto solana pasteur pasteur au génditis konsomotu ap sabisso atali sabiso qu'est-ce qu'il faut faire nini cela romon na tozo témoigner tozo p tozo tozo lobaka année au les années sur le terrain n'a pas vu n'a bisso, les choses n'avancent pas les choses ne marchent pas carama on vit qu'en année n'a passé na 2021 Yango on a passé na, na 2022 na zo ngapé, même chose et on est là na 2023 des angotu zo sous le déjà bikino, no comment comme tu zo le bande conanga koleki sangote tu le bie au participer au lingyo benga passer projet. rejet numéro e, c'est 089 85 68 pardon 089 89 89 49 ça D. Là, ils numéro à passer à Roger. 089 89 49 20. D. Mais notre numéro, pour ces 10 minutes, pour ces 10 minutes pardon, ces est minutes par est Bissot Au côté du cocomé souhaite au Bengui 089 85 68 130. Pasteur à Roger. Ils allaient à Bandegoum besoin ou بيت le biso listo mo quand lo bia mo na punda wo bakanga ndekwana za na besoin bi ah jepousse ni mena na balité mais bambazo ibise kana ndaku vanda kaka okobi ma kaka sokolingobala za mo la mobali parce que pour une femme boru le baké sokabimi ki nduma kanselem ndeko mobali il a besoin de quitter abi non baninga mi balo to kolona bango lelo gems azo nda kuna ko futela mais moi je n'arrive pas est-ce que

Oh là, là je ne sais pas s'il y a un problème de connexion. Oh, c'est comme si c'est un problème de connexion puisque toujours s'il vous plaît, insistez, insistez, on va vous recevoir 089 85 68 30. Là, c'est notre numéro au bingo participer principe Pona ezalamalam Pasteur Roger

e euh, ningetwutuloba mm. le milieu ezalaka influant ok na makambitali kobonga ya mutu na vie muto mekanana no pe ko mm. kanisa tang changer au ezali milieu ko changer l'environnement ko meka ko changer pe ezali l'entourage ok mais singelité sala makaka bongo parce que balobi il faut au salango mm.

ndenge nini ozobimela le tois parental babimaka yango na se ya oyo ezali bénédiction tan ekoki ndenge tomonaka abraham aliberaki oyo ezalaki ismael parce que ngonga eyebaki na kokoka na yo motu oyo ozoyeba na kobima en tant que parent tomoni oyo ezali tata ya, ya enfant produiqe hmm. à mon avis que le moment n'était pas encore là et finalement l'état temps il pense qu'il oui il a raison mmh. au monna makamuniyo surtout na vie ça se prépare ça se prépare et ça blocage t'es pas une tu es au kende ko kende ko tango faut... bimo longue na na toi parental wanem so qui n'est pas évolué bien to moni o il y a l'histoire il y a il y a rebecca mmh. pardon il y a ya rachel e na lea mobali ya ye mpo a bala oyo ezali rachel tozwakango mingimingi kaka na angle moko ke nzambe asalaka grâce na motu oyo alingi eh, nini boye mei la grâce de dieu nous enseigne oyo ezali makambo ebele motu akoki kobebisa grâce na ye parceqe acomprenaki te oyo ezali les enjeux en ya vie ndenge nini vie efonctionaka jacobo aye abala rachel asutuka boye amona lea ake diskute baparan balobi te zwa lea principe eza epai na biso jamais leki akoki kokende kobala avant yaya hmm. tozwaka ngo kaa na biso bat badélivrance na ngambo moko mei tozongana ndenge ya logikue eza lokola L'école est fournie par l'Oézali euh, Batu dans le monde d'emploi. Selon C'est là que formé l'Oézali Batu. L'école Batu est sanctionné par l'Oézali un diplôme. L'école Batu est sanctionnée par Oezali dans le monde d'emploi. Il faut aussi les enseignants classe. On maîtrise les matières ndena boye kole ko pesa yo e ko sanctionné yo na un document qui atteste que atanguimala mo bo salé confiance mo pesaé mousala mais mm. malgré yango ba yamba yambayo o le kina na stage professionnel osomona ndena boye ou signer ou ezali contrat mm. mo bo ti baka yebaka mm. le temps n'est pas encore arrivé soko landi ko mona Rachel a er mogoneti

ata mwana aza ya moke mpo aza kitoko azokola na ngebu mobali aye alingiye wi oui, eza ngolu na ye mm. etcee mama oprparaki ye malamu mpo aendekozala mwasi ya motu wana badege ebele oyo tozomona eluieneur mei pasi ya bavi ya bato mingi eza shoi azwi motu oyo aza naloko akopesa ye te aa mwasi kitoko azobaisela ye bapoin soki bai o comprendre mm. aza eidei abotela ye bana oyo balanda elongi na ye bana yango bazosepela na bango meis mm. e matière ya mariage elo te aya okay. na rien na donne oyo ekosala mobali elobi ankoma motu mm. famie ya mobali basepela ke tobalaki mwasi lokola neti barute aye ko change oyo ezali badone. badone na kati na belle famille mm. basepeli mpenza atala mwana mwasi oyo on balobi noyo mwasi akobalaeeloko wana biso totiaka ango kat biso toteyaka kaka eza bali éabbatia bali ablor arti azoloba ayebi ndenge abokoleli bana na yeakoyeba tomonaka baar os ezai ye na lib naye nakosengana ngai eloko teomonaasegeeapapeousa mokolo oyo libala ezobeba oyoka tata azolobake nayebaki ke na mwanayakovanana libala te bizaleli na ye toutà fait oyo ezali mama na ye mm. okompa eloko wana mutu mm. ntango ozolingi obima mwana alingi abala eza lae motu esalaka bongo e eh? wana ya piberté mm. eza âge moko ya barisque ebele soki moboti aza molende te mwana akoglise na maboko na yo pe abebi bamelaka diyamba obansentelaka baag oyo mwana omi moibi akomi lokoso ya mbongo ozamona mwana akomomela masanga komikoya ba retard soki moboti aza molende te o rate oyo ezali mwana yango omoni bapara bazalaka sévere proverbe alobi okobanda naino par kobongisa wane tesaaieas nde na boye yo okoyeba na kolona oyo ezali elanga na yo mpe okotonga oyo ezali ndako na yo mais non ce ki se passe le 1er pasteur roger le 1er janvier mm. makambo oy elekaka wana mm. la façon dont ofetaka est ceque yango mpe okoki kodétruire mbala moko le reste ya nee na yo té moraté départ na ndengeni eza jour te jour afaitefo tout le monde if olanzaiozala na kati ya esengo wana sisaja kokima ndako okimi dakoke na yopl ozalitea baningabanir lingia janvieryaoo nzambe ya bilongi b elongi moko etala liboso elongi moso etala na nsia janvier na décembre bakangana bango nde mot bakangi depart ioyo eai bato bayebaka te ifonasala loyenge ifonalala libanda fonazongisa boye mbongo nyonso ya aise esili nzokande ezaka nango kaka na 24 heu lokola mikolo nyonso motu apréfére aasi oyo ezali labarak atumbi oyo ezalaki bapriorité mpo na ba urgnce boazelabaika o azogia entre temps balaki na priorité esarete kaka di kobanda le 20 décembre ti le premier ezaka baloyenge pop fo poursuivre projet ko yeba na kozaa na ngo so otuni bango baasunaelote misaa bazalaki kosalisa ya ndako bazotonga ekatani na nzela babomi parceueloko ebomakapriorité kombo nangoence nazosolana ndeko nanga moko vie naoyeba te na bana eza ndenge nini aaeata matananga kaka dnctiazoloba na va ya mawa nabi nyonsoa ponabaneotalkaano nini e e oyo bato bakolya na bonani oyo yo olya te ekoleka nango eza mokolo e oyo mingimingi toko rende grâce épae na nzambe a nzambe merci obateli nga soki naza nango nalya dariere toliaka mikolo nyonsoiyongo posobeba mwa 5 soso mpona journénababomango mwana mwana katmwa soki katikati ya soso mes motu fa yeba mm. okocrée babonani nayo mikolo nyonso okosalango eza na mokolo te balobaki no olo ya soso ezakaa na le premier soki bazwi yo o le 3 avi olambi soso baokanga yo eza te bato bazobosanaka so or n ezaajour mooierpeatr faite moko kidoat interpeler tout le monde motu avanda acomprendre ke bareim ezokende oyeba na kobeba moto acomprendre ke bemoroide ezoya moto acomprendre ke kimobali na ngai ezosila mwasi acomprendre ke ndenge eza boye esili âge na ngai ezoyeba na kokende possibilité ya kovivre na mokili ebandi kokoma presque réduite Mm. il faut na milengele mpo nakoki kolongwa mokili oyo so te soki na meprepare te apres ngai nzambe mm. atindi ezayaki namona no hezekias aloba na ye abongama atya orde mpo azozwa molimo na ye mm. normalemen toya na mokili mpo na biso teme toya mpo na koprepare nzela ya baoyo bazoyebana koya lobi ekozala ndenge nini vola balepremier oneezakamikolo abatestamat madame katiana mutu mm. avanda abana kukoma testamet nayei mm. le testamet mukolo na mukolo bamodifiakayango bamodifiaka yango c' etadire mutu oyo aso banda kurefléchir mais mm. fautre idio obanda, obanda oyo ezali une nouvelle anene abaniongo kasi bana bakofete ndenge nini elamba eza te bavoizin bavoizine kuna bana balati bilamba sika noël déj elekaki bana balati te paster roger madame katiana mm. eh, bazipaka nsoni te badefiaka nde nsoni ok okombe eloko wana pasi ya bato ebele mpo na nini azolinga azipa soni eyomemo na vi ya hypocrisie mm. okolinga kovivre vi oyo

fo futa ndako pourkuoi ti ozolia ozosala fete boza lopang moko na, na oyo ezali eh, bayr amoni ndenge obomi nzoto ya koboma hmm. alekomi sikoyowl uh... hmm. or komonayebyb aza kuna te baye hmm. sok abomi nzoto ana mbongo na ye bino bozokotisa azolia mbongo naye alonaki ntango ekoki sikoyo aa... abuka ozomona hmm. yo kolinga kolia lobi na yo te mpona fate moko kaka oyo ezali ya lelo eza na bato mosus <laughs> bakoti meme bademisio po bazwaki loso te na mosala azobosanake va ie peu e rie ya solo eleka 089 hmm? 89 40 92. Là, c'est le numéro de Pasteur Roger Nditis. De quoi nous avons salinga benga Pasteur Roger, il est là. Nous sommes aujourd'hui. Donc aujourd'hui, c'est la toute première émission pour cette année 2023. Nous sommes là avec le pasteur Roger. Tolobé Kambo Itali, comment il s'anénais? Pour nez à la malamou, ça demande quoi. Y a-t-il de principes? N'est-ce pas Pasteur Roger? Gueulor, l'OK nous signale que nous sommes arrivés à la fin. Mais Guélor, s'il vous plaît. Question et photo, tout à Pasteur Roger. Au lobe, par rapport à la relation, oui, il y, a, il y a aussi des relations au PSL raccourcis. Non le monde, à Quel genre de relations, Pasteur Roger Puisque tu as dit que ma relation est belle, les Relations n'engenini. Expliquez-moi, les relations nénini. Oh là là, il y a des connaissances à Bengi. Voilà, cette fois-ci, aux yeux. Allô, bonjour. Allô. Allô. Oh là là, il y, y a vraiment un problème des réseaux. Hein? il y a vraiment un problème des réseaux euh, mais des préférences il faut au moins écrire deux messages et qu'on là mon puisque tu éviter problème il y a réseau tu es en ligne sur WhatsApp au 089. 85 68 30 089 85 68 30. Bonjour Pasteur Roger. Koswa décision et zali facile, mais ndengeni ni okoye bakke. décision nazui et outil vraiment et pas yanzambi. Frère Pichou, Ramazani de Pilimete. Wana Ndeko Pichou Nde Atuni. Papa Jean Louis euh, depuis Comine, il y a Massina. Merci Pasteur Roger. Nalingi na, na yeba par rapport yaba milliers milliers nini n'êtes inavil ya na rugi ma malam plus que partout mabe et Kota, Sungabiso. Que Dieu vous bénisse. Bonne année. Mille, on, on a mille, encore mille, un autre appel Pasteur ouais. Roger. Allô bonjour. bonjour.

Merci. Merci. Merci beaucoup, Papa André. Papa André, vraiment, Azali monko Yaba, auditeur nabisso fidèle depuis 2020, depuis que cette émission a commencé. Papa André, des pièces Pasteur Roger, il est toujours là ce Chaque mardi à 14h15, il est là. Mmh. Chaque vendredi à 14h30, Papa, papa Nabiso André, il est là. Et les dimanches à 20h15, à l'Andarabi sur so, la télévision, Pénaradio. radio. Nous sommes là, euh, fidèles auditeurs, rien que pour vous, Pasteur Roger, est là, pour nous aider avec la sagesse que Dieu l'a doté. Yanguanandazo

bible alobi soki lobɔko wana mm. oyo toza na ngo bezoin me soki bande okoma libaku kamata oyo ezali mopanga kata yango ntina nango nini fo motu ovanda otala mpenza yango na mpe le travail mm. des fonds oyo bacouple fo bayeba na kosala okay. tie toza boye baexigance oyo yo mama ozosɛnga na ngai mobali nasalela yo eza mpenza bongo meis bana nana komitala po celemee bonheur, bonheur. Mm. la femme vertueuse ayaka na oyo ezali lipamboli na ndako yo entant ke mwasi mm. depuis oza na ngai loi etabli nini oyo yo okuta na fami na nga bongo yo okweisa mm. báloba apendaki soki lelo nga nakoma boye mpo nakutana na mwasi oyoiakoki oh. ah. okweisa ango meis wi oui, missie ya mwasi yang wanaisazali héroie

liol moninga soa mambumotu mo. okay. andeanaocontinueozala nayendene e ini oyebikeien ke na éputaion mutu e. mm. yo ozotambula nayeyo ozeaandenge ye azaleli me bayebi eke azamaléputé ocomprene yango ndenge nini mutu otambulaka naye aza ndumba bongoyo convaincemwai nayoe nai nazanetiye te mm. dix i kitiante Et moi, je te Dieu dirai qui, qui tu es. Ok. En commun, le Donc, la madame Katiana, on dirait monsieur Bandi de Sigou. Donc, fidèle auditeur, on avait laissé la place à Pasteur Roger. Tout le monde n'a expliqué, Bissou. Tout le monde, besoin à la Bisso, pourquoi plus que toi hier, comprend tu comprends de quoi vraiment il est question et qu'est-ce que nous on peut faire pour que comme les années précédentes, s'il vous plaît. Pasteur Roger, je pense qu'on peut répondre ça puisque on est encore au début de l'année. Le mardi, le mardi à 14h15, toi tu sois n'importe quoi, bah, principe, il y a un Pasteur Roger. Déjà, Pasteur AIBC a et Banda qui déjà m'a bé. iya bato ebele bakoti mbula sikama repchage ezoganga yade curs oyo balongi te mm. ba me... <laughs> <ganga>. <laughs> oh. ba na 2022o eangi eh, bangotbapage ba eza ozomona baour wana ndenge ezalaka o mm. passe no classe mm. mai bacour wana fo reprendre angondetiini baour abapondération ba minene ndeti baniongo ya bato <laughs> <laughs> Donc Tiani si le taux de taux toujours n'a c'est pas problème. Hmm. Ponaba te beleza ka chiffre muté -e changé hmm. deux, commi trois. Mais au hotel ana makamu nyonso il demeure le même. OK. Là aussi hein, c'est un autre problème C'est hein. un, un grand problème mm. maman. Mekana hmm. nko laxa mobali na yo ata pourin fois. Ke mobali na nga na yoki. OK. Sara tali naza improductive. Na sokoka ko pesa mobali na nga ite o elongobani. nde na boya apusaki mobali alobi na ye kende libanda eye nazo yebisa mama moko keba mobali na yo akende kokwea te na mabɔkɔ ya delila akende kokwea te na makolo ya mwasi oyo yandumba oyo alembolaki makolo ya yesu ya soloa ya de femme akutani na mobali na yo eili abosani yo mobali no abosani yo

Pasteur, suis suis arrivé à la fin. Salutations. De <laughs> gros, gros bisous à toi Ardamou. Moula Oui, oui, bah, ali. Mm -hmm. Donc, la euh, fin du mois, les quatre, na reniou, couple, ou zagi, malamou, mingi, et la fin du mois aussi, réunion y a couple. e cette fois là tokozala na madame katiana mpo okay. tokozwa ngonga ya kotuna bamituna nyonso tu oyo ezamata kati na biso mm -hmm. pise ona compris tokoki koloba nyonso na mm -hmm. sourse ya nyonso ezalaka origine ya motuvoilà or origine ezalaka ouple moko motu esalaka ngo mm -hmm. kobonga to kobeba ya motu ezalaka totalement dépendant na oyo ezali ndenge origine na bango Obat, origine, eza fonctionne ato basalaka origine ezalaka papa na mama

Ya année plutôt c'est ce dimanche. Hmm. Na invité yo Yaka. Ok. À tout ce que na vi... e sacrifice. Uh. Il faut se sacrifier toujours. Faut que vous Yaka, vous a besoin, d'enseignement. enseignement. De quelle heure à quelle heure? To gangi mingi, t'olobi mingi, t'obombi bata hmm. Na 2020, na yebite touru yeba prière à comba t'obomba. Ou ils allument Nani to yebite. earning. <laughs> <laughs> culte Nabiso, c'est de, de 8h à 11h30. Voilà. Mais déjà, Mikolozo Yakuna, Bongwana, c'est de 7h à 10h. Mais pour ce dimanche, mm -hmm. c'est de 8h à 11h30. 11h30. Salutations, Pasteur Roger. Gloire à toujours. Oh là là. À Ardamou. <laughs> toujours Bonne année, fidèle, fidèle tous à son fidèles, Ay, fidèle. Voilà. Merci beaucoup, Pasteur Roger. Merci. Merci à notre maman, notre auditrice fidèle, maman Art et la grande famille, en tout cas, Bissika Bozali, qui est Dieu vous bénisse. Oh, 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 oh. pesamelayo awayokangi maboko mpona nyango abundela yo awayoko yikidiba mpona nyango atutukisayesamelay